Sele yo loboko elesa yo ofinga ngo. Loboko elesa yo ofinga ngo. Eloko oyo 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 eloko oyo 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 ya kati ya makolo na nga esepelisa yo ofinga nga nazangi mokanda na poto. Moi, je te regrette pas. Moi, naofingo te. Naofingo te. Mais yeba, loboko elesa yo, bafinga yango te. Oyo, na kati ya makolo na ngai, esepelisa yo. Mpo oyebi. Yo lingi na pwato, na bimisa ndenge yo obwakaka. Eloko oyo oyo ya kati ya makolo na nga ofutela yango combien? So nalingi na porte plainte, oyebi combien ofuta nga? Oyebi combien oko dedommage nga? Mpo yo bana olala ngai na Kin, nazalaki mwana moke, nazalaki mineur. Olingi yo mpo bana otambola liso na poto te, nalamusa dossier ke yo obana obima na ngai, nazalaki mineur na Kin. C'est le arrête, hein. Laisse-moi maintenant te dire, oh, eza na kati na nga. Soki na bima na yo, parce qu'à l'époque, oza musicien Werrason, donc c'est normal. Et puis oyebi bien nazalaki likangu na yo te, na bana ofanda na ndako na yo. Mokili maintenant eyeba, na yebisa maintenant mokili. Nga na fanda na ndako na osele. Olala nga na hôtel te. C'est le olala nga na hôtel te. Donc tu dois me respecter. Oh, tu peux pas te permettre de battre n'importe quoi na internet na kombo na nga. Po ozwa nga likangu te. Po likangu balalaka na hôtel.